Maintenant, je suis avec ma belle comtesse, mon amie. Tobebisana te mais tobongisanaka. Elle c'est Comtesia, moi c'est Ariana Lokando, la Katangaise, la fille en question. Bino bomonaka ndenge ba fille okandi bazali. Bon, mingi oloba eza te bino bomonaka biso ba fille kaka tozali. Ah bandeke bandokanga baujana, bakoki baujana non? Bakangi bango mpo bakanga baujana, batiki bango te. Kolata soutien eza infraction te ata moke te. Kimbuta ye mo alobi yango. Botika ba fille bazala à l'aise. Basala mama na bango à l'aise. Donc elakisi ke botika biso. Nde na nga na boye, nde na nga ndika na nga boye. Nalata na nga caleçon te. Na moi c'est empêchanga ekangela nga tous les chances à vie na nga. Nde na boye sérieux. Yango sikoyo namona mpe soutien eza distraction mpo na nga. Bon. Napesi parole na comptisia mabeka. La perle blanche. Tu peux parler. Salut. Alingaka leçon te. Tia nalinga yango te mpo na ojana. Moni ye bebe. Caleçon elemisamaka. Vraiment. Nayebi te nakoloba ndini eza nanga bapema bamalaise. Kaka bino. Olingaka caleçon te bebe. Tia nalongola kolemba. Lelanga fort. Na telefone te. Somba tobengana bebe. Olembanga. Yolemba star. Non, c'est chéri. C'est un beau. On donne exemple. Hein. Bébé, ezangaka yo mela. Voilà, bino bomona kaka Kinshasa makambo nzambe ya namona elobe eloko oloba eza te eza kidongo omona baujala no forma nde bakoma osamba babuzoba bon eloko buzoba te eza kaka bon bon eza maka buzoba te eza kaka don epesameli biso baujala oka yango oyo chéri bebe tosolaki kitoko soki batelefone emonani batelefone eza kaka te bosunga soki na batelefone soki ozaka na mposa na biso bozwa biso facilement mosika te alo aloka combo moral tolongwe starka bamoko mbongo na bino kande makambo biso toza na biso.